Bonsoir la famille, Bambote, na bande nyonso bozolanda Maman Nicole Moisanza, ba oyo bosepelaka na émission na nga tozokende wapi, émission tozokende wapi eza pour un changement de mentalité, vraiment eza ko permettre biso to avancer, to progresser na kati ya mentalité moko ya malamu. Merci beaucoup na bande nyonso to obozwaka temps na bino pona ko s'abonner na kati ya chaîne na ngai ya YouTube tozokende wapi, mosusu ezali Moisanza. Kuna toujours ba vidéo oyo boza nango bosenga ndenga mona lobaka implice na kati ya communauté, donc implice eza vraiment eloko moko ya malamu, surtout na kati ya émission oyo eza kosunga biso pona to se retrouver. Maman Nicole alobelaka makambo ebele, makambo etali santé, kuna toza komona makambo ya maki ndenge ba misusu pe bayebelinga na aspect ya makambo ya maki bao bazana bazaki na ba problème na bango ba santé ya ba diabète, myome, kyste, fibrone, koluka bana. En tout cas émission oyo nzamba sali grâce que ba témoignage eza toujours pour continuer. Bonsoir kana nanga Maman Divine Boti, coucou bandeko nanga obozo kolandanga en direct na YouTube. Alors monsieur Maman Nicole ndé na loba toujours changement de mentalité, changement de mentalité ça ko permettre biso vraiment na kati ya émission oyo toza toujours ko avancer na ba révélation ya bonzambe na ba implice. Coucou Maman Hélène Manoucha nanga, et puis émission oyo eza ko sunga tant aux oyo comme Nicole azolo ba bongisa poso eza te ke telisa poso. Alors bongisa poso ezali pona ponyo surtout po ezala chocolat ezala pembe mutu so azana problème ya poso ezala bana ezaka mikolo te ezala bana. En tout cas tozana nazana ba biloko oyo ikoko sunga mwana na yo azana problème à peau ezana ba crème, malgré na lobike na ko dévoiler les sous biloko te, mais eza vraiment na ba crème oyo ezali très efficace. Et puis ende naza ko bela na ba mama na biso misusu moyi eza ko ya moyi bandi. Alors ezana ba biloko misusu ba utilizaka ngona ba moyi te na laksaki ba biloko ebele ba gel douche ebele. Parmi ba gel douche wana eza ba gel douche misusu okoki ko utiliser ngona ba moyi oyo te déjà eza ko banda parce que eza bien te. Eza na batu misusu kuto omona boye, eza batu misusu omona abandi koloba ndeni mafuta nanga nazo pakola na ke vacances na Afrique, mafuta nanga ndenge nini baby singa, parce que mafuta ezaki na moment mususu oyo salaki yo wow, mais côté mususu omona boye échanger yo faut ba changer yo pourquoi. Alors tout ça na kata émission oyo Maman Nicole essayaka ko bakisa implice ko aider bande konaye na kata communauté mutu ndenge nyako ko zo attention stable. Alors Maman Nicole Moisanza suki wana te na ye toujours na idéologie ya ba foulard bozomona oyo modèle toujours foulard na biso, foulard oyo ezotekama na 10 €. En tout cas oui na bolimbisima moke la famille pour la bande ko na biso na YouTube. Donc ba mona biso bien eza na batu misusu bazaka na Facebook te abazo ba toucher l'appareil. Donc bolimbisima moke pour na bande ko na biso na YouTube na yebite bande ko na biso na YouTube soki boza kolanda nga bien. En tout cas bo sali 5/5 bokomi parce que émission oyo kaka ndenge na lobaka eza émission eza kopesa mutu na mutu commerce na ye tala ba masolo yango yangoyo awa na poto awa eza na. En tout cas vraiment bande ko bolimbisima moke na ko essayer ko kata YouTube pona ko bandela pona bande ko na biso ya YouTube po batu mususu bazala na Facebook te bande ko na nga ya YouTube ba réclamer penza bali Maman Nicole Moisanza Facebook otiela biso ba vidéo mona boye misusu mwa tambulai omona bato Facebook biso toza na Facebook te yango mona nazo sala système ya Facebook koto yo YouTube pe bande ko bazala na YouTube te kaka nde naza koloba ba mama na biso ba noir kuna na Afrique kuna mbongo ezali malgré tout le bagata passe mais moi ba 10 francs ezali nango o ezaka kate ndenge na lobaki série wani ko koma bilokos kaka bilokos e contenir ya bilokos non tala ba commerce yo za ko zanga tala ba foulard ya groupe penza boye ba foulard penza ya na ba motif boye ba couleur ya ba été même na Afrique ba couleur ya ba foulard boye penza na couleur ya tenyo surtout ezoko kende
ozomona ba copie yango ba émission Maman Nicole naza kolobela ta on ba telisa poso te naza pona telisa poso te naza pona bongisa poso parce que omoni poso tango atande bandi ba maman busu boza kolanda bonsoir maman Maria Futila batu musu boza kolanda bango ngai eloko eza kotelisa émission moni Maman Nicole Maman Nicole tentir bondenge ni Maman Nicole asara savon net na mitio il faut commander un savon cortel tika ba idéologie na ko bato te tanti nana besoin comprimé nana besoin pour solange tela tala ngana ibsa bino technique eloko telisaka pour solo la savon ezate en tout cas maman Hélène Manoucha pesa nga raison Maman Nicole vraiment au remarquer eloko oyo tala au monde ndenge za nana c'est eloko moko na flash ki bino be bato mususu ka po bazo comprendre te na esali bato belé na bio mususu bo négliger Terminator bo zongela ngo parce que Terminator na ko moment na rezo kende seben ezo ken kuku maman Victoire Pambo ezo kende bien vraiment na oui juste nga penya na makolo penya na moni yango penza kitoko ozomo attention au monde peut na ba noir misu na coude essayer na technique wana mais na temps oya lelo na ba moibo atako tozana mwana na problème a grataka eza mabete ce que essayer savon cortel mwana sukola na savon cortel pe eza mabete ce que moni deux fois trois fois sukola posonner zongi bien otiki na yo et puis bana mususu ko mona ba oneti ba noir ekangami eboni okoko eza pe mabete ko zo Terminator otie ba place ba genou ba place ozomona neti moi eczéma mususu pe longa na Terminator donc ozomona ba mama na ngai yango nazoloba kino na kati émission oyo mutuna mutaza ko se retrouver eza na bato mususu lelo ba se retrouver na problème à santé donc mingi pe ko négliger santé te surtout ba oyo pe bo kuku bande ko langa boza na YouTube vraiment na essayer ko penser na bino po mususu boza na Facebook te yango moni awa tozo sala de bonsoir maman Fifi YouTube na Facebook ndeka yango naza koloba kino en tout cas bande ko na biso surtout ba oboza na poto ta eza ko changer et puis moye bandi et puis na kati émission oyo ba misusu oyo ba ko découvrir nga sika nga na lobelaka oyo na lubi nyonso et puis naza mama bongisa poso eza te telisa poso te parce que surtout bato baza na soif ya ko telisa poso émission bi ana mona Maman Nicole penza kingone bonenga lati lamba buka mapeka boenga pena zala boy mais nyonso to eza likambo ya patience en tout cas yeba ko sunga poso na yo ko respecter yango comme il faut donc surtout débat c'est na lobaka toujours eza ba savon et puis na kati émission oyo Maman Nicole lobelaka ba mikolo te pona ko bongisa même na bana ozomona msu mwana na pas na problème moko ya peau msu mwana azo manquer crème azo manquer nini eloko moko ezo ko gratter kozangisa te pona ko contacter nga parce que biloko msunde na lobaki na ko ndazo tiaka ngo lisusu na ba Facebook te parce que pour na ndenge ya communauté na biso pe bato misusu ndenge bazaleli quand même parce que misusu bate mama kolanda te tiaka non musala nyonso tout esengaka vraiment encouragement esengaka te que non mutu misusu aye kozwa mayele na yo mais ayebi ko valoriser yango te comme il faut c'est pas bien ozomona yango moni na yote koloba na solo ba toujours bomoni ba mama nanga donc liputa oyo na kwa kopesa prix ya liputa oyo zo sala biso lokola bazin liputa kitoko biso kopesi pe prix awa o mona mama muso yo kote liyo na WhatsApp aye alobi Maman Nicole yo pesa ki prix oyo siko ndenge nyo lobi boy na éviter bandeko na nga misusu bozolanda na éviter loko ni na kokoko sala pona communauté na biso botala lelo na zo laksa esprit ya créativité bozomona foulard naza nango ba modèle oyo ezali foulard oyo na lati bozomona yango noni oyo di euro yango alors awa ezali esprit ya créativité ata mama oyo aza kotonga maman bandeko nanga botiaka bakere émission moko to kokutana na mokili awe bazopesa oyo babiloko ya ba prix ya ba moins cher esprit ya créativité msu pe ndenge eza wana ozwi pe ya yo msu idée po bi na commande babiloko pa Maman Nicole na tongisi na teki pe oyo boye msusu bato bazozwa mopepe ezala na Afrique ezala awa na potoir okoki no pe koteka alors ozomona nini na foulard na biso tala yango me ngai moni modèle oyo basaleli ngai mama wazo kotonga pe kitoko kokozala nango ozano na 2 pièces na yo moni ngai naza boye ozwi pe ya yo lisusu okangi na moto foulard na biso na 10 euros ozomona la famille toza awa mpona kobakisa un plus surtout na bato oyo boyebi ke non Maman Nicole soka ye eza po tosungana afungola biso masolo ba oyo pe bozala bino wana bobi te biso tozala biso mpona faire chier ye bino moko kaka ndi bokopase bata na bino pour rien parce que na mokili oyo koko fanda na yo pe te
mutu pa ayoko peso pe ba idée to azoko comprendre yo oko kutana na bango mais to mingi te na mutu ozomona foulard na biso foulard 10 euros oza na bidele ebele okoki kosala ozomona esprit ya créativité toujours bandeko na ngai donc foulard na biso yango oyo ngai azoteka eza 10 euros donc mama na biso aza kotonga vraiment so po lingi oyite mama mo isanza na ngina commander na nga foulard mais mbongo pe azotonga lokuta mabete c'est moins cher donc nandimi na nga te osomba na foulard na kotonga nandimi te ko koma ba 100 euros non ekoma ba 100 euros te parce que foulard déjà ça 10 euros alors mama na biso pe soko lingi ko bike mama Nicole yo mtoza kuna en tout cas batongela nga parce que ba oyo eza ba taille unique atongi yango moni atiki boye parce que eza nango atiango comme taille unique ozomona nga naza na nga mwa moke mais ba espace penza etikali mais yo soko lingi pe que non atongelo mbala moko apona tieloka na poste ozwi mbala moko déjà batongeli yo tindele ba mbongo na yo mbongo na ye ya kotonga en tout cas maman na biso ba mpote place ozali aza vraiment maman aza na talent na ye alors ozomona kaka yango naza koloba esprit ya créativité na kati émission oyo eza émission oyo yo pe po oprofite yo po ozalaki un mosusu tala okozala te neti bandeko mosusu oyo émission azoya koyiba kaka eloko po ye pe adondwa nango passe penza temps mpona bango te mais zala na esprit quand même kenyo ya komona pe mosika parce que makambo malamu eza na mokili kuku mama Rachel Mondele bomoni dernièrement na yelaki bino na baki keno nalakisaki bamisusu babiloko babifalo ngai nayaka mpona koloba keno soki nalobi eloko naza wana te mpona koya kokosa yo nabaki keno basalaki sandali basket oyo nalakisaki ya bifalo nabaki sandali nango moni surtout mama mosusu omoni oza na bassin moni sandali nango chose dit donc fepe sandali nango yango ya bifalo nde nalobaki toujours oyo eza baprix nango ezali 100 euros donc nata na mbongo na biso donc to baka ba 110 euros donc yango oyo nakete kozwa yango na 25 euros donc surtout ba mama na biso oyo baza na ba bassin ozomona surtout ba biloko oyo boye ya ba poids boye surtout bilo batuzaka na ba bassin ekozala bien peut-être yango na lakisaki basket nango ala sandal nango toujours yango oyo ya marque Bifalo donc yango nalobaki na kati émission na ngai eza émission oyo ke na mutu akose retrouver na ndenge na ye alors moni nalakisaki liputa oyo peso na bina pesa prix ya liputa oyo babiso bayebi na bango omona kaka bamama misu ntango akoya na privé akomi neti naye kolakisa foulard oyo bomonaki nga nalatali meme elamba nango foulard oyo eza lisusu te donc nasuka nango oyo na passe commande nango bamatisi prix nango na sola kuna mama moko lobi na bi prix ya foulard oyo kozala différent par rapport à ba prix ya ba foulard mosusu parce que en tout cas bamatisi yango raison pe basa kopesa par rapport à makambo ya ba coronavirus oyo lokola Europe makambo mingi ezozala fermé en tout cas bandeko na biso ya bato mangala nde faut bo comprendre ka eza eloko te ke non soki bamatisi 5 euros likolo 3 euros likolo comme yo te ndenge ezali kasi prix ya ndenge non toza na monde moko bonsoir mama Maria Loati bonsoir mama Joanna toza na Europe awa babiloko ebele ekoko surprendre biso te bato tozo vivre na makambo ba coronavirus ba crise économique ezokota et puis bato misusu ndenge ezala kuku mama kana nga mama Abis baba babiloko misusu za yo yebaki yango na 7 euros ekomi pe lisusu 10 euros donc problème ezaka nde na communauté na biso bato misusu oza na problème penza moi ya comprendre aussi makambo c'est pas bien ba mama na biso alors omoni yango na lobi na boyi même na pesa prix ya liputa moko kitoko lokola kaka bazin mais soki na pesi pe prix nango ba misusu boko kweya ndenge nazo koloba na bike no ngai na émission ezali yo ozokolanda ngai mama na nga papa na ngai yaya na nga eza babiloko misusu eza babiloko ba cop ya komona musika bomoni na esprit ya créativité foulard tande mama na tongeli nga bozomona maboko na ndenge ya tia yango kitoko tozomona toza lisusu na oyo lisusu bomoni eza foulard bomoni ndenge mama na biso atongi bomoni eloko na ngwa likolo sikoyo po ete ezo ya biloko aboye ofandaka musika
yaya ozomona mbongo ezoleko kaka boye soki so okomande babiloko oyo okomande yango ozoteka yango même bato bokendaka baafrike bozomona bakope ozomona fularo oyo moto akolata yango deta déjà na oyo pour omona ezoke apropre dessin moko na liputa oyo mais so na bina pesa prix ya liputa merci beaucoup mama nani mama Sarah Kim na ngai bandeko na ngai pe ya YouTube bambote na bino bandeko YouTube za kokota donc awa toujours pas maman Nicole esprit ya créativité omoni ba couleur ya baité ça avec jean ça passe na okoseba koselo pe kilote nango ça passe toujours zomona moni susu oyo foulard sikoyo tala sikoyo soki nazwi sikoyo eloko nango likolo na tie zomona ndenge ça fait joli ba couleur ya été 10 €. Mais so pour lingi lisusu ke non mama na biso o azotongolo bite ma Nicole atongela ngaka mbala moko après otieni nga mama moko na poste akotongela yo parce que mama na biso ndenge zana aza vraiment na touche ya kotonga moni oyo kutuna na lati yango te ba couleur ya ba été uzomona tala oyo siko ndenge asali yango mo ntango naza koloba ki non moni ngata naza kotia surtout ba mama na biso misusu puis ya foulard oyo na lobela kango mais soko ye na WhatsApp na yebiso ke za bongo te parce que kuna ba matisi mais le reste awa na matisi te eza lokwa neti sandal oyo ya bifalo oyo na laksaki ba couleur nango ebele dernièrement na vidéo na salaki alors sandal oyo na baki ne pas na biso na ba dégriffé wana ba prix nyonso za nango kaka kati na se mais ok pe jour musu net ngala zwa ke on était passé na 5 € na uti sikoyo na utaki semaine oyo na moni yango bati yango 18 €. Ozomona ezalaki prix nango ezalaki 70 €. Na moni bati yango 18 €. Même si on a beti pe tour wana na komona ngo pe bati 10 € pe ekokita nango. Donc pona batu so ozosenga nga ba osenga ba prix penza nini exact siko prix nango na minute na tiki kuna ya talon oyo ya mukio ya bifalo oyo na lakisaki ba couleur nango. Donc prix nango na tiki kuna 18 €. Na tiki prix nango sikoyo. Donc on a zo ba ke non ba maman nga misusu oyo bozo ko compliquer botika ko compliquer parce que bozo mutu lokola ngati botika pe ba care ba maman botika ba care bozo mutu te mutu misusu ayeboye par exemple nyanya yeboye na lobi ke liputo eza 20 €. Tala lo ndele eza le bazin tala on tala liputa très tendance tala oyo eza ba cop yo moko kutu ndengo zabo okoko bengisa ngso ko ba ma Nicole nga moyena la kusabino bandeko zate po mutu pe azosunga nga pe ye pe ndenge za wana nazo na pesa ke parole nanga ça sera la pire la ça boso bakanga parce que so pe to bito la kusabo kuna ba misusu oyo baza égoïste ba ko penser que pona bandeko na biso misusu ba vomie mutu azolanda nga na Suède na Irlande kuna na nini oyo na nini kuna na Portugal soki ata na Afrique po bato musuku tulilo na bango pezo kende pe Afrique ozomo po oyo ba fula oyo soko tongi yango ebele ozwi yango osombi yango tongi yango ebele ko teka kuna ko teka matana ndenge za tendance ta ozomo ata na feti pe olati na yo pe ozomo tala liputa ndenge za très tendance boy liputa kitoko boy sikoyo ba oyo eza yangai mususu ko ya parce que nazotala nanu ba paramètre ndeni ya kobengisa ba maputa yango parce que pona kotia prix moko boy mais ba maman mususu omona so otieli prix combien tel yo ba ki 20 € et pas ba africain mususu eza prix wana tango pesi net ngana na ki kolobela saki moko wana na bike saki ya guest 40 € ye yo commandant ka te na ngi saki na la 40 € siko yo so commandant na 40 € siko mutu wana arena ko som na ba nzoto na ye na ba essence na ye donc et voilà ozomona ba biloko misusu ba maman misusu ba no aboza pour rater mais eko pekisanga te kaka pona ba maman misusu ya mona za koloba vraiment il faut essayer un peu to avancer to dans l'esprit créativité. Oui maman elle a une manouche nga parce que ba tout misusu ozomona ba misusu ba dans esprit ya créativité te ba misusu ba mona misusu ka déjà kwa mutu moko azosa mafuta aye yo se mafuta ezo kotesa surtout na zolo ba bato yo balingi kotela penya makasi yo tango mutu azola action ya kotela est-ce que ça vraiment mutu aza conseiller sur la peau tango poso wana siko parce que tozaka na ba deux saisons surtout biso na poto to été ezo ya yeba yango savon oyo zo sukola to ba savon yo saleli yango na hiver ke ba na été ba savon ngana yebi na mona capsule kaka ya pamba ya vitamine E ndenge betaki mama mona été passé utaye koleka
soki ba technique mo na lakisa ki ete mama yangaza ba tampon ayi maman Nicole et pourtant ça coûte l'huile kaka ngame oui mais l'huile mais osali yango mabe. Donc vraiment yango nazoloba ke ba moyo ezo ya beaucoup plus bozwa ba consultation parce que là na ko essayer na ko bibisa ba biloko mususu te boité ba mayele pe mususu mayele za mbongo déjà net ngaka ndenge na za boye ko créer ka eloko na créer foulard na zo ngona esprit ya ba top bazo sa ilo moi be biloko na kolomoni o net foulard boye et puis si pe batu mususu pe idp au moins yo pe pe de ko fandi boye mama na ngozo landa ngai ata pe papa net foulard o okotongela mobali no chemise oyo foulard oyo pe ba ko sa ile pe de chemise penza surtout na été pe boye okoki koteka ngo potekeli pe basi otekeli pe ba na mibale basali pe chemise pe ozomona tala yango oyo foulard toujours très tendance ozomona même okoko lata ngo boye momoni otani na sali kitoko très tendance toujours na jean ça passe na kilote à jean ça passe na jupe à jean ça passe surtout na été yo wana bon soki oza na banini na yo boye bafoulard na yo boye bokoki kosala même uniforme ya fête msusu moto azobala na famille na bino boye msusu mariage boye bafoulard oka bokosala ngo même eloko ya likolo uniforme pantalon noir na se uniforme ko olati ngo penya na ndenge na esprit ya uniforme parce que ça ba tisi ya kitoko tala omoni oyo sikoyo nauti kolaksa bomoni noir pembe nango yango noir pembe nango pe nazo kotonga so pe bolingi mama na biso wana atongela bino mama na biso pe kotongela bino oyo nalataki voilà yango oyo yango nalati donc ekozala pe uniforme même supposo balisa mwana boye feti pe boye bozwi pe bafulango pe bosala yango uniforme oyo boye kokenda pantalon noir parce que eza noir pembe eza bacouleur moko très tendance bacouleur moko ya kitoko ozomona oyo bomonaki nga dia na photo nango na Facebook donc molimo ya créativité biso tofandi na bafacebook te ya boye na bayoutube kosala baémission te kaka o masolo ya bato mama wana mwasi wana libala na ye non nga naza bongisa poso nga naza kote makambo ya santé oui mama fifi na nga libala boye ata mariage boye ata na église séminaire boye bosali bafoulard te eloko ya likolo te jipe noire na se surtout bato so boza na baéglise te pantalon tolata te bolati na jipe noire na se ozomona oyo bokosala yango mpe uniforme bomoi modele surtout oyo ngai nalataki bakotongela mpe mamodele nyonso surtout mama oyo ayebi kotonga apo ozwi talon na omo ya bifalo boye ya talon ya se boye obeti ozomona toujours ozomona vraiment ke non très tendance ozomona neti boye naza kosurveille yango kuna ozomona ata sandalo opi sandalo yango ya bifalo ata sandalo couleur nango mpe ezali awa ezali émission yako ya masolo pe okosi bolo ozwi bolo eza baémission te ya banini oni neti sandalo naza na foulard oyo boye bazosala mpe ya couleur oyo mpe ezali donc omoni boye ata na feti boye beti mwa pantalon na ona nini boye mpo sandale omoni babetilo griffe ezaka dose gabani te nini yoji te babifalo oyo eza bagrand marque ozomona yango ntango bazoteka deya sandale boye na 100 €, donc batia yango déjà 25 €, donc eza bagrand marque donc nayebi ke bandeko na ngai youtube kuna bozolanda nga toujours 5/5 donc mpona koloba bamama na biso donc bomona mosika soki omoni ke mama Nicole alobi te neti oyo ekomata te oyo pui nango eza bome oyo mpe eza kitoko donc bafoulard oyo ekopesa bino baide mwa boza na fete ya famille bosali yango mpe uniforme oyo na église bosali yango mpe uniforme mpe ozomona donc yo moko mpe tout comme mpe place ofandi na mboka mpe ofandi okoki mpe ndenge eza boye ndenge eza wana commerce na yo mobimba mpe yango wana oui mama divine sandale surtout bato baza na bassin omoi bato bozaka na babassin wana bino na baete fo kolataka sandale boye mpo poids na bino ekitaka yo moto oza na taille mwa bassin kolingaka babiloko basese mingi te bando oyoka genou passe ntango ozotambola bando oyoka mwa genou passe il faut kozala na babiloko ya boye donc omona poids ezotikala awa ezotikala nani na Comodoro. Alors mpona bandeko na biso mosusu oyo boza na besoin mpona kokomande babiloko surtout mpona poso alors babiloko mosusu ezali neti boye naza na demaquillant demaquillant wana ezosala double nini travail eza vraiment demaquillant moko très très bien ya kitoko
Donc nakoloba vraiment plus penya ba précision biloko mosusu te surtout oyo etali poso parce que na internet oyo bato mingi baza trop agité na esprit ya surtout makambo poso mutu nyonso oyo nasalaka mafuta natekaka mafuta kosala mafuta koteka mafuta eza mabe te mais le problème ezali poso ezalaka na temps nango ebongaka ezalaka mpe na temps nango esaka bacaprice. C'est ça le problème. Banel ba maman na biso me bato mosusu naza kotala bango baza vraiment trop pressé ya tela yo otela no na molangi moko ya mafuta te soko ekomi bongo ekomi kindoki parce que molangi ya mafuta kutu moko ntango bandi koeseye yango ezali quand même pour s'adapter na poso na yo. Il faut quand même au patienter et puis au sali encore deuxième bouteille voire même troisième et puis il faut koyeba yango très bien que non soki poso eza kitoko moral eza bien okoseka mais soki bazobebiseli yo poso na yo ntango ekoma mpona kobongisa yango ekoma problème. Alors bandeko ebele biso basomba vraiment boevite botika msu bilandalanda mutu façon ateleleli oyebi te bato biso bazokotela nde na bikotela oyo eza très dangereux eza kotela ya basemaine batela mama mutu wana oyebaki boye noir boye akomi mbala moko aleki na mama niko akomi pembe makasi wana très dangereux wana parce que après ndenge on alobaki na bike bomoni na moi oyo toza oyo ezokota moi ezoya okobobelongi na chapeau me makolo na yo bato misuku makolo mona boye ezwi kaka mbata na moi makolo yindi parce que asombaki produit ezalaki vraiment makasi. Vraiment, il faut que ça vraiment très attention. Si on a parce que nous avons compatir un peu na bateau yo na mona tous les jours ba photo ils allaient très grave et puis bateau ba sali bango bo bazaka bateau baza na internet parce que ngai mutu moko ta ko yo batela ni poso na ngai baby bo mama ni comme tatumba kinga okosi kutunga par contre ko lobani na komeli ya mbaka téléphone te na bengi aso ya ba téléphone te muisanta de na tobeba ni na eto compréhension oui. Parce que nga problème na yebisaka moto attention beloko na yebisaka la patience. La patience. Et puis ndengeza na longola na no complexe. Longola que non parce que au moment yo ozobi ko manet nga na sala cocktail na le rappelle très bien secret ya poso. Eza toujours eloko ya kosukola. Donc ezali nango te que non il faut soka batibi wana un jour ekoboma yo elongi eza pe na conséquence nango. Alors là bato ebele baza na ba l'huile juste wana c'est un huile aussi ça travaille mais ye pe ka te mutasukisi masolo te parce que masolo ezali mais ya on a bina été net ngana été lukuta babete juste lingaka ngate eloko wana na remarquer ngo l'huile wana douche wana sacha. Alors vraiment ba maman la biso on aza koloba moi, on a tout le temps savon cocktail parce que c'est un bon savon. Parce que savon, on a même, au moins, on a un problème pour hésiter que sukola est dans l'eau. C'est au moins des fois, au sukola, ça lié bien au ticket. Voir même na yo moko, ce que ce sukola nango, au moins, le modèle des sukola yo, ata soko mesani nango, au moins, ce que posono pende comme lengi. Je peux aux gens sentir que dans un quand même quelque chose. Surtout dans savon cocktail. Et puis ma maman a wandé na internet awa boyaki ka makamba kotela te. Na sir bien boyaki pe na makamususu. Il faut bon na lobby boza na babana ba commerce boza na ba espinette biso ba africain tozaka na ngote. Surtout ba congolais soki ni kambwana na minute eza flat bo batu nyonso soki na ba flat. Ma na minute on eza bo bien sûr fula ngam na riko laksa idéologie ngo kaka ya makamba fula ke na kotonga bo eza mabete. Alors mutu na mutu wele la mona lobby kende pe tosomba yango malgré usine to kofungula yote parce que toyebi que non communauté na biso toza na coronavirus ya ko abuser parce que coronavirus aza na ba sorte beli ya biso tala lui juste ba popole on en France kuna po baninga mususu bazwa te po ekoma na ndako po bato mususu ba ndotekela bato ba doubler ba 3 fois ba prix ba 4 fois ba prix lo mususu za ba commerce te ba commerce yango solo na mama oazo kotongela ngasoko lingi omona pona sana ba midele mo mama na betelinga soko ye na privé to ko négocier no ba prix ya maputa oyo ezali 20 € ezalo bola bazin bozo mona kitoko na obi ko kola tango na data bozo mona nezo keni oyo eza tisi muso mais okola tango na data ozo mona oyo eza ba copie malgré na pesi prix yoyo mais na intimité maman muso ko yela na privé soko nga na pesi prix na nga na calculer pour na za ngona ne belete oyanga. Et ce qui est non, on a pensé, pour la mode, papa, pour ta monsieur, ça, on va dire, mais ça m'a pour ta moko très intéressant.
mutu mususu pendia pe akotonga ngo pe so azana télé na ye to azo voyager azo teka ngo ka déjà batongi déjà surtout basi africaine tozana ba été boye ba tamboye même ata misu na libanda na Afrique po oyo pe boye ba pièce ba mafuta musu bomona pe na Afrique pe za pété ezaka a na poto. Donc tout essayer un peu koyebaka kozala na solidarité so ye misu ba secret pe ya boye ba tio ya boye tozo ko hésiter kaka eza parce que manière pe ya biso nga na étudier bato maman o peut pas fungola nga pas pe ko étudier ngai pe parce que biloko nyonso surtout eza confiance ba gagner rango confiance ne on est qui tala na mukili po mutafu mwana mwasi moto sola ki na fandaka na mboko na Suisse afandika pembe de ska magasin ezali bo pembe pezate mais yebi ne magasin nga ko ne oh mais yo ndene nyoko yiba magasin te nga na mona ka magadi na ona magasin wana yebi nga na yebi te yongo mona mokinde ngeza boye nga na yako pasa ko tante soko moni nga na koti dommage nga parce que biloko mususu na oyo eza ya poso que mususu o koti lobi ma Nicole ero me aboke biso mo savon mo l'huile tout ça na l'huile moko eza souka eza na pharmacie l'huile wana eza très bien makasi mais moi siko ne to fungola eza te moi to tia photo na na Facebook eza te ozomona l'huile wana eza très bien mais so na lobi que non na opesa ba oya ngai wana na kosi parce que na mokili ba sous-estima batu te mususu pe batu mama musomo na komela nga te mais asepelaka ne na nga msupoza na ndako no utiaka nonga pe na bakuya na kolo bateka nde na moni mama Maria kaka mama Maria ndo atia komi mama Maria pa linga mama Nicole eza pe na mama mususu po mona pe boya eza pe na ndako ata azo komate mais azo tia pe na ba prière mais yango musomo na zo bake moyen na publier ba biloko wana eza te eza c'est l'huile oyo pe eza bien ni na ba biso poso na biso ba noir faut ba l'huile wana yango bo remarquer l'huile juste wana eza vraiment ko sukola poso parce que biso to lingaka mingi ba l'huile la pona biso po eza trop gras yango mona za ko ba vraiment mo eza ko bima beaucoup plus mutna moto soko zuita yaka to sala consultation poso ibonga ka bebaka pe ko lukate ebebo makasi apo oza na souci belé soko moni ba biloko msuna la kisa ko ye na 50 € pour la consultation na obeba siko pour nani pour 50 € ye ma Nicole otandeli nga ba biloko ngo kangi photo bi mami siko biebisa na o ni na kosimba na ona kosimba te quand même conseil eza très bien eza poso na yo ozomona eza bi mafuta mususu pe na été na micho po ko simba ngote peut-être tout ça mafuta hiver ezali mafuta pe ya été peza constant wana bo sala ngo omona mani kondeli mafuta na été yindi sanga kaka ndeli kaka nini au clinique so na pakole so clinique elinga na ngoka hiver omona pe boye ndenge eza na moyi zo boye nango so na moyi clinique boye nango so Caroline Timotenzime oyeba wa donc yango nazo mama solo a posezali vraiment na ba réalité belé il faut qu'on sala très attention eza vraiment na ba réalité nango ebelé même si na zui nazo nika suko laksa ba biloko te ngolo bateke non eza biloko eza ebelé surtout yango na lobaki soko moni ça toujours réaction à ba bouton parce que il faut que ba pe maya maki pe ezolinga bato nyonso surtout te maya maki pe na sika bato sozo bisa ba pe ba bouton donc soko remarquer ki derrière eloko wana vraiment il faut qu'on stoppe yango et puis naza na crème moko o eza spécial eza vraiment ko boma bouton mbala moko et puis en même temps pe eza ko si sabotage parce que problème ya elongi mutna mutaza na poso na ye eloko msu na kola que c'est boy moto elingi moto donc yango c'est un peu ça mais na minute to za na solution to za na idéologie vraiment zala na savon cortel na ndako ko zanga savon cortel te moi savon cortel non na pointe terminateur na yo moi lui juste na yo de faux sangisi lui juste na terminateur ko meka o sangisa ngo to na savon cortel souvent parce que ezala makasi et puis ba maman na ngabo moni ya onda la kisi bo moni talent ma kuta boy to za na monde ba faire ça le la bazin iputo eza kilo ozoma mususu pesa koya puis nango combien 20 € sikoyo yo kanisi ndenge za wana ba kotekelo na merci beaucoup maman Maria Futila maman Nicolas otekelo na 20 € te ozomona ezokende na détend ozomona o eza liputa mais o eza foulard o eza foulard o batongela kinga donc mona musika soko ozana besoin tailleur ya maman na biso ozomona toujours tala ba foulard toujours ba couleur kitoko ozomona oyo boye ya pembe ozomona foulard oyo ya pembe ba ligne oyo ya pembe ya kitoko même fête bozana ngona famille quand tu sais style ba foulard même na fête bozana famille okoki kolata boye
okolata boye penza ba foulard ata même nini ba dentelle na lakisaki wana dentelle ko ozala bino cher mais oyo foulard oyo et puis maman na biso azotonga penza puis na talo mala maman na nga bambote place ozali na bosani na kombo prochainement to pesa bino koma maman na biso et puis maman akoleka mko msusu na live po bato msusu bamona ye vraiment maman aza na expérience makasi bozomona tala ndenge apesi forme lisusu ya foulard oyo vraiment bozomona en tout cas commander foulard na yo et puis yeba komona lobi musika ngai soko olobi oteka ba foulard na yo o doubla on a pris na yo etali ngate miso ba ma Nicole osiliki te po yo lingate ba ibo non le problème c'est pas ça le problème est ya considération parce que nga moi naza sincère parce que soki na lobi na bino ba pris au moins naza sincère mutu te ateka biludo kata mama yo zotala ngai o ya to ebisa mninga mwasi lobi ki di puta o ya baza on a sombi on a 20 €. Ngako na pesi prix déjà na sombi sikoyo na otala sikoyo bino mona mususu oyelanga so na pesi yo pe prix ya on azotekela yo zala na idée à 20 €. Ya sombi on a 20 € squat a pesi nga plus yo pona moni yango pa mufimo na bi mais pona di biso ba afrique na moto zo pesa bino cadeau lisusu tolingi bolamu te poso on azo pesa bino ba prix yo et ça pona changement bo changer na ndimi na ngati yo ya ozoli puto na 30 € non. Et bon, nini fouille ya ba douane, bon ba fouille ya ba poste. Pour ba télé na 30 €, mais tu tika na yo parce que les puta ils à kilo, mais prix moko ko ça raisonnable ezawana. On peut ça yo prix raisonnable parce que ngai naza pour na communauté. Donc naza maman Caritas c'est à communauté. Na ko lo ba bon parce que na ndenge ya moto asala commerce na ya yo biso tu fularo apesi en forme bongo kitoko boya biso fularo na 10 €. Ako bamba ba 20 €. Osoba benya foulard pene na 20 €. Olingi pe mibale ozwi na 40 €. 40 € penza mais yo siko mibale ozwi na 20 €. Tomona yango moya yango naza ba mama botia bina baker. Botia baker bokotika na biloko zwa. Mwana na bino te leki na bino te azo kopesa bino masolo ya ba moins cher. Pe yo pe ba misu pe ndenge za ntango okoteka pe foulard okoteka yango. Atika koloba ata sandalo ba mama boza na bassin. Au moins ba maman la biso awa toza bongisa nyonso to surtout ba maman o boza mipende minene boza na ba bassin nazo sabino bo éviter ba mapa passer pour na ba poids ya genou oyo kaka mukongo pasi kasi mukongo pasi basali ba compassion ba komodoro pamba te parce que ezo supporter poids na yo nga naza na bamapapa mosusu ntango nabotaki na bandako yoka so natambola partia mokongo nazoka bia donc tellement makolo nange ezotouche na se donc nake kosoma kuna siko baza na bamapapa bamapapa spécial oyo badani babenga baloba nini oyo badocteur bakomaka wana bakomeli osiko ozoyoka orthopédique donc ozwi olati sandale nango ya cher mais eza bien très tendance bamapapa na bango kuna ozomona yango na ko so na lati lipapa wana oyo kata makolo pasi te surtout ba maman boza na ba poids penza moni ba sandale ya boy kuna na ba genre ya ba basket na lakisaki wana oyo ya Buffalo wana faut bolata ba biloko ya boza conseil gratuit donc ozomona eza loko à la gomme en même temps ezo simba poids na yo surtout ba biloko boy beaucoup plus vraiment nazo conseiller bino au sentir que oyo kam Congo pas cité parce que yo ozali na sima ozapi na mbabisu bazakana ba mipende wana sikoyo mona boye soko lati li pas passer pour ils ont pesa na c'est tout à fait normal comme Congo passe maman ya ici na boka kango déjà na aussi ko boka kango déjà donc yango na zoba eza mama solo bomoni robi na lata kineti ya ise miyake ozomona oya noir wana pe bokola tango uniforme bozoyeba wapi foulard yango kutu nana libisa papa na biso papa bwakela biso na nini foulard wana ebimi lokola marque moko lokola ise miyake ona na tiaki linette wana donc okobokoki pe boza pe na fête bokoki pe kolata yango comme uniforme ozomona yango voilà ozomona okoki kolata yango pe comme uniforme pe so pe boza na fête na famille bozomona donc awa ndenge eza wana yebela ozana awa na émission na biso tozokende kobota okobota na asi ba mama misu botanga ba commentaire na mona ki mama na nga moka uta kopesa témoignage ya mwasi moko aboti na makamama ya maki awa maladi nyonso to kosila mais le problème eza ko ya kaka idéologie te ke Nicole sunganga po nzambe nde mto sungo te
nga eza énergie nzambe azomona ere moko amoni bamwa français mosusu ezobloke azomona basacrifice makambo mosusu naza kosala donc yo kosunga nga nga mpe nasungi yo donc yo oza na besoin ozala oza na besoin ozwa mwana oza na besoin règle ebima yo oza na besoin mokongo mpasi esila yo ya mwindu kuna kana nanga mama divine boti na ete oyo mama ete kaka te feti penya ndenge eza wana mwa fula no boye babeteli yango boye mwa sandali no mwa bifalo boye nga nazwaka 5 euros kuna mais nazolekaka namoni yango sikoyo 18 euros c'est normal parce que kuna ekitaka moko batiaka mpe bapri nango mais kozala te oyo neti pri nango 70 euros bifalo ezala mpe bon non mais nazwaki yango na 5 euros na ete obutaki koleka kuna bapartir baout yango nazobaka kaka tokosolola kaka epuis omona prix so nga nakuti yango so na 5 euros nde nazwaki nakopesa nakopropose o prix na nga so nalobi no pianga 20 euros kodiscute te parce que eza bifalo eza grand marque epuis ndenge eza boye yo kesomba yango prix nango na 70 kesomba yango 70 donc na préfère nazwi nanga ata 3 na 60 euros moto atekeli yango na 20 euros oui po eza kitoko makasi oyo mpe ya très tendance epuis ya couleur ya or nango na nde toza kobongisa baposo na biso boye na basystème ya baesport créativité boye ya bafoulard boye ozomona ata na liputa na biso boye liputa kitoko awa ndenge eza na bamama boyebe boyaka te oyo miso oye te tante ma Nicole mpe alobaki yango mpe alobaki neti oyo déjà se mati nga te na matisi yango bamatisi yango kuna donc si jamais soko yo otuna oloba te ma Nicole olobaki prix nango ezalaki 15 euros oyo bamatisi yango bamatisi parce que eza mpe très tendance biso bozomona ndenge ekokende deta na oyo kolata yango mpenza otongisi eloko likolo olati yango mpenza liputa mpe kei deta ozomona tout ça eza basecret mais biso mpe ndenge eza boye nazosala mpo motu nyonso to aprofite tokolakisa te oyo te kende place boye kende boye oyo soki adécouvrir na ndenge ne place yango problème eza te me ngai mpo bato ebele bozo kotala na bato oyo baza baingrat nalakisa na baingrat oyo bazoyiba nga barecherche na ngai nasali ya balui juste bango babimi neo bapomba nalakisa mpo bango bakebuka magasin mpo mikolo ekomi crise te merci beaucoup mama Rosalina parce que crise wana babiloko mosusu bazomati so bamoni mpe eloko wana bato bazosomba yango to bamatisi neti sandalo bamama mo baza 4 balingi yango nazosurveilla kaka neti samedi na okende lisusu mpo na bino so namoni yango bakiti yango 10 euros na loko tia mpo nde naza natika wana na 18 euros dégrife oyo mais bagesi kuna na nde nayebisaki bino biso toza kolala na bafere bamindele bafaux blanc nde babikolo mosusu bango baza kotelema donc nakuti nde oyo baoyo nde motu eye babifalo sandale oyo alors naza nango mingi te nango soki 4 carton soki olingo oza intéressé ocontacte nga landanga déjà na nini oyo na whatsapp soki olandi ngai te omona mpe esili kuna mpe esili omona mpe ekoya lisu mpenza noki te alors bamama na ngai mpo na poso toza na démaquillant ezosala multifonction démaquillant wana na crème oyo natekaka lèvre ezokende ndenge moko démaquillant wana miso oza mbebo mwindu ezolongola bacouleur mingi ya mbebo soki oza mbebo noir trop ezosukolo yango epuis soki oza moto oza batache esali oso na barouge soki ozosala démaquillant wana donc ezokoboma mpe en même temps barouge donc eza démaquillant moko très super vraiment kitoko makasi na micho na bamoi ya baete fo ozala na système ya badémaquillant savon baluile wana esili yango okosa oza na besoin mafuta te kaka donc eloko déjà osukola doye mosu ogomaki nzoto no na savon okoka savon korte ezaka mwa l'huile olali oui ma Rachel Mundele ya yoko o déjà ndenge eza wana na nango kazoki 4 ans nazwaki mpo ya bato bapesa ye na bambongo na kokozwa ngo ebele te omoni bandeko na biso fome moto apesi mbongo na ye mpo oyo eza nango babiloko ba 110 euros siko so bakiti yango ba 25 euros kuna nanga moko te noir na sens que o na timbeli mais ba faux blanc ba mindele ba balokotaka ngo baza kosomba yango ebele neti donc samedi mpona tala soki bakoti sandala guess ozomona en tout cas bamama moi eza koya nazobenda bino mpenza matoi s'il vous plaît préparez mafuta na yo soko oremarke mafuta wana na ete passé yindisaki kosimba yango te oza nango besoin te mama kaka savon cortel na yo na nzoto mama eloko esili ozomona mosu mpe ndenge eza boye okokoza mpe boye ndenge eza wana mafuta na yo kaka ata mwa jaune eza na kati esi mpo jaune d'œuf toza na besoin nango mpona tala vitamine ebotisaka poso bien
donc ngai basi bato mosusu bazo comprendre nga te mama Nicole ndeni na changer masolo na comme isu na espoir créativité pour yo pour profiter soko lingi batongela yo mama azali azotonga bien to contenter ngai yebisi ngai que non mama Nicole nazala besoin foulard boy 3 foulard pesa mama atongela nga modèle oponi modèle na yo yo moko kotinda modèle na yo so pour obicter asala nga neti popo oya saleli yo donc ya kingo v kaka yo kaka oyebisi ngai so pour le week non ye mtatonga ngai foulard oya isemi yaki net isemi yaki ye mtatongela kinga yango ye o nyonso peza ba boule boko la tango pe na nini na uniforme emsu na soirée surtout oyo net isemi yaki ozomo. Ah, merci beaucoup maman Frida la joie. Donc mama solo ezali awa ndenge eza wana boni carton yango bisusu te biloko ngwanzu biso ngwanzu te moni carton yango ifalo donc sandale moko très tendance na ndenge na été ozomona prix nango yango yo 110 francs suisse. Alors ngai bonsoir maman Iguette nga namoni yango kuna na 25 € yango moni naza koloba profiter na yo donc kuna na magasin na biso ba dégriffer ceux qui obi que non mama Nicole simba 100 €. Mais olata peko omona pe ndenge eza na ndoka na motema kibo mama na babenga mama ngai mama Caritas mama Armée d'Isali ngai parce que pour moni ba biloko ba foulard otala ndenge na tongi foulard ya 10 €. Babet ba conseil na kilote bakoselo na kilote bakoselo même na jupe bokolata ngo pe uniforme ya no azobala bolati uniforme ko nini oyo eza neti isemi yake bo basali bino pe neti nga asaki robe basali pe foulard donc robe moko be puis sandale pe boye na se po beti yo wana ozomona yo moko pe ndenge ozana kokoteka yango okoki koteka yango batongeli yo boye toka kotonga na poto eza mpasi mama na biso aza kotonga na ye aza na 40 ans d'expérience ya kotonga ozomona mama Vicky voilà mama Vicky na Switzerland na Genève komba mama na biso ye mama Vicky aza kotonga na façon moko kosakana te bozomona biso toyebi kaka ntango nayebisaki bino na bino baversasi wana ezaka yango mikolo ekoma batisi ya basoi omoni versasi ndenge asali tazosala kaka batisi ya basoi yango mito eza très tendance bozomona donc yo oza kolala momoni oyo eza lisusu neti ya nini ya papa wemba ya pauvre papa wemba na biso ozomona sikoyo foulard ta sikoyo modèle nango mosusu yango 10 € moni batongeli nga moni yango 10 € ozomona obeti yango yo moko obeti yango meme na kilote no ya jean mosusu na pantalon na oyo ya noir na lipapa no moko ya se yo wana ozomona très tendance. Donc profitez na yo tant maman Nicole ala ko sala ba live parce que homo sampien otelelo on a ba 30 €. Foulard homo sampien otelelo na 30 €. Ya ça tina na. Ande ko na YouTube bolimbisi mo ke bo comprendre tout ça na Facebook na zape ya même temps na nini na bino. Donc wezali fungola misu sur de bazo somba déjà. Yo nzo tala kaka. Obi maman Nicole ndeni 10 profiter na 10 ko ponga pe nazo profiter na nga nazo zwa mingi te. Pour le roi naza mama poule mama Caritas nazo zona nga ba mingi te ba 5 € likoloti omona mama Caritas azo otilo liputa munene bongo ya bazin bo 20 € ngana sombe on a 20 € mais na otilo prix kaka ya bo mama donc mama za la motema ka toza ba mama ya mitema ya bakaina me ngai na mama Caritas mais nyonso tuna ezokendeka na cadre ya nini changement de mentalité. Alors pour la maman na biso bamama na biso bamama mikolo maputa yango mais naza nango ebele te na ndako parce que tellement maputa elekaka kilo tozo ko étudier nano so tokozwa yango ebele comme ça na kosalela bino ba prix oyo eza raisonnable mais nga problème na nga souci na nga ezali bosombaka mpe biloko ba dégriffer kuna soko omoni ye misusu eloko ya 5 € be babi te pesa 25 € na longoli 5 € na nga 20 € ya énergie na nga nzoto na nga ondimi koya kobetisa babaku te omona tala nyanja nsima ya griffe nango nde babambia eza batalo ya solosolo koye te kokanisa mpe tobi yeka eloko ya 5 € ateka na nga na 25 € obandi komona comme so olingo ngindisanga c'est la sorcellerie parce que oyebi bato mosusu ndeko na africain akosoma ngo na 5 € pa tekelo na prix nango ndenge ezali 70 € 80 € opesi ye pe opende donc il a gagné 1000 mais maman poule
donc super nani azawa donc nazo compatir pour na bino pour na nazo ba émission toza n'est pas créativité boto mona ka musika to tourna pe mbongo ezate ko kotaki live botia ka pe ba kere yoso to na pe obi ko so ngala tala ka o mona mama muso ateli nga ba kere ateli tanga ye mani ko puto ave euro na kana o mwana yebisi pesa kaka bozo ba miso bozo tia ka ba kere te mais ba hôtel là on a 30 euros de so bozo tia kere kere miso pe so ko compter kere moko ko za 1 euro mi balé 2 euros mi 7 3 euros ti o mona pe boy ba livrer yango pe ba pesa yango ba bi ah kere 40 euros. Mais au moins il y a un peu de temps que tu as côté on peut na 80 euros et ça lui coûte à solo na kilo et que pe uniforme oh yo pe neza o ko pe ko tongela mobile no chemise oh yo pe chemise ko tongela pe mobile na yo po tongi pe ya yo nenga na sala ki style na nga wana foulard zomo donc masolo aweza ko ya oyo foulard na biso ya isemi yake oyo monaki nga na salaki nini ya robe yango oyo baza prix moko te na ye si jamais oyo ba bato misusu oyo na ndenga compréhension en tout cas la famille ba maman na nga nalingi bino mingi merci beaucoup mama igeti na nga ba maman na nga nalingi bino mingi ya on a kopesa bino ba idée tolataka ba uniforme na mama puta mais bo mona pe musika to comme pe ko fungola pe boutique moko ya bato baluwaka ba uniforme bato bazana ba soirée na bango bazana ba fête na bango yo sali ka système ba foulard be ba tongi ba midèle ni ba ko tonga pe au moins modèle na ngande ba tongi oyo wapi on tie où ba tongi oyo boy et moko ba passion on ka maboko ba passion maboko mais foulard ba pesa yango pe sens ya kitoko ozo mona et mo pe ko beta ngo pe ensemble avec les culottes ça passe uniforme ko au fond pe boutique pe ka ndenge za wana ba tout so baza tala tozaka l'esprit ya créativité. Coucou maman Adeline Pedro na ngai ya direct na Saint-Étienne mama bambote. Tozaka l'esprit ya créativité. Ba biso tozaka l'esprit ya ba africain te kaka na minute on prend na minute na internet ngana bino to pesa réponse. Nini ezo réunir na minute. Mafuta. Hey, na soteka bato po na mukile abana yebi na ngati bato misusu soki kotela kaka ote mafuta ezo telisa poso. Pourquoi kaka to telisa ka ba poso? Poso pe basukola kango babongisa kango voilà pourquoi nazo comprendre te bato misusu balingi na bango ba gommage te o mato kita surtout na moya ete o soko sala ba gommage ya nido te mawa mingi o lela poso donc esprit ya créativité au fond pe mo boutique moko kuna ezaka ba biloko bazo tongelo ba biloko muto osala net na ba Afrique moi bato ba osala surtout na bandeko na biso na Afrique balingaka bo marqué bango na babiloko mususu oyo ezate neti o bango bazana ngo déjà kuna okoza na boutique moko boye kuna kaka ya ba foulard e ba foulard de asi batongi bilamba mo besko bato baluwaka o mariage be bato balouer même ata mususu ata matanga ezaka to bilamba maputa pete basali pesi oyo za ba foulard kitoko esprit ya créativité. Donc yo bibi na wana makamba ba flati o bibi na wana makambo ote ya kuteka mafuta okay na makambo ya maison moko basaleli yo kaka maison wana bato soki bazana ba fête ba ya kosomba ka biloko déjà ba uniforme ba tongi de ya ba taignos mais maman fui de la joie ba kolandanga peut-être bato biso ba yebi na mama makamba fula o pe ba tantine biso ba tantine wana ta ba yebi ba kuteka neti ngate ngana zo boka mbongo te. Parce que même comme tantine ensemble nga ba fula même Nicole mais nous coûtons ba BPT na ensemble mais na ba frère ba poste na ba douane en tout cas gagner no pa mingi tenga bi maman na zo se compatir na bateau yo pe bazo commander biloko na isa ke langage moni mutu dia so ka sali commande 170 euros 200 euros mais ce qu'on a besoin son ba fula ce qu'on c'est fula au 30 euros soit on a besoin mi balai 60 euros. Moi ça me fait mal na so na tikika na 10 euros. Sori na sombi yango neti oyo eza 5 euros nga na teki yango na 10 euros c'est pas grave mais kokanisa te mso ozomona ba prix wana yo lobi o te sori tantine moko ya africain aza koteka yango ba découvrir yango apeso cadeau te na ndimi na ngata lobaki mama Nicole kwa azoteka yango 10 euros ngai na sombi yango na 5 euros nga na oteka yango 8 euros lukuta ko lukuta aoteka yango plus aoyebi soko pianga 25 euros au pesa 25 euros ko uzana chouette au pesa 25 euros bon soki izana eloko 59 centimes bazoteka ngo moko na 10 euros est-ce ayo muta batu basombi te batu basombi kakati
yango mona biki nga na mama poule nga na super nani donc nga na mama Caritas solo profiter tant na zo na masolo te bozo mona te que nazo changer balebe malebe na yanga na ba idéologie ya ba koloba magamba ba maki est-ce que mona na loba magamba maki na loba kango te parce na étudiant qui communauté na mona a communauté des fois mingi baza bien mais ba bi valeur mais misusu bazo valoriser te na ngi te bato na ba profiter nanga ozo mona yango moni na loba suma ka mama kité yango ba lobi chercher l'éternel quand il est là il faut que profiter parce que ça mama solo misusu ngaso na moni yango comme na monotonie na box na ngai parce que ngai kuto mabete soki nazo soboye za pour na lingaka communauté na biso ba africain mingi parce que musalo même na sali na internet eza ba cadeau nga film wa konikeza ebisanga mu isanza ubiki ba masolo za na ngaso na zwa ngonde ba mama no na batona ba lela kapenza donc asa alobi ya solo parce que ba résultat so ka ba histoire lokola ba mai ya maki na ba citron nanya ngo yo et puis eboti si bato et puis ndenge eza wana bato misu ba miome ba kiste ba papa misu ba diabète ba zebele ba règle kangama ça fait des années et na yango yo piso tana est gratuit nan et puis ba biloko misu o ngana laksaka nyonso tout ça fonctionne bato misu baza ba commandaka te parce que ka ba mayele wana ya ba YouTube wana po moni ba système biso sala ba émission bato biso baza façon ya kobenda bato oboke eloko moko moni yango be boye bosabone après toi bandi kobebisa mais nga banda na banda ba biloko presque nyonso tout obimisa ba izana ozobimisa ba lui juste bato baosalela puis bato bazobonga nango obimisi kisa nduta combien de ba audio na yoki ya bato banduta esili bato miso bapesinga ba témoignage banduta na bango esili mwa mwasi moko kutu ayebisinga mama na kanisaki na kolata lisusu atelamba bras cassé te grâce émission na yo eloko nini asali te yango moni ke non on a lobi ke profiter na temps oyo eza ba 10 euros parce que tango na kolimo na changer système donc soki mutu mususu parce na micho tolokolo bateki zini wana ba noir bato mangala musu akoyeba te mutu mangala musu bien sûr akoki koyeba na ye bakoza 5-10 personnes mais aopeso cadeau te akolo bateki na kokita na se ya mama Nicole wana akutolo banatiki na nga kosomba ngo yeba yango yo au moins quelque part mama Nicole tisi o na moni stantine moko azoteka ngo 20 euros oui parce que ye ezaye neti ser moko akotelaki tantine moko alandaka nga na live abi na moni mama Nicole azotanga kombo na yo abi afungoli no kope bafulaka te pesa osoba ye tantine na ezongisa abi oyo kasi soka fungoli ngapi nga na fungola yo nga naza ye te ye nde bino ndi bomonela ngapi na ye wana kana zoluka ka soka yebisi biso ka place wazo somba nga na fungolo te ngabi bien fait mais oui mutu na mutu na ndenge na ye donc il faut profiter komona lobi ba mama oyo eza ba copine nde nzamba sa mokina liloba il faut ko solola parce que ba mama misu ba oba isenga mona boye nde nazolakisa ba biloko boye misusu bozoya et kasi na ye ko commander 4 sandales na 20 euros oh même raisonner ko donc so ba biso sandales ba so on a 5 euros ya marque grand marque Buffalo donc yo ba tekelo on a 5 euros ata so ba lobino ke di puto eza 20 euros di puto eza 20 euros sko ba peso li puta bazin o na 20 euros ndeza kitoko mais raisonner ko siko mutu wana ndenga na zuya ngona place ye ba futi ba frais ba douane siko yo kende ko zonga na 20 euros atakuta eza ba misusu mama fifi ba betaka nga mabaku pour rien après tango kolobe komi akatelanga mangala fiwa na menga so kozala nga profiter ba biloko ebele nga na yebi ko solola bato musu de boyaka nde bo eza ko net ko finga mutu mais indirectement parce que tango yozo ba keno mani ko na commander ma puto yo 4 na 80 euros eza ko fingi ngai donc tanyo surtout na fandia wana sali pour rien donc soko yo commander lobi mani ko sandalo yo ya Buffalo okobi eza 5 euros sombaki kuna nga za besoin o commander ngai ozolanga kuna 4 na 20 euros eza ko finga indirectement parce que ça la façon mususu ya manque à respect zomon donc c'est un peu ça ba manga na teka avec changement de mentalité mona ka musika mam tanti na sepel tanti na biso moko azosomba ba fula ko ye déjà bandi commerce na ye ba misusu bozaka kolala Afrique eza na mambo na ebisaki bino déjà na ebisaki bino ba projet zali bokomema SOS fitir mama na Afrique bilamba bana na yo ba sapato zomona ezokoka okoki kofungola kuna boutique kuna soki eloko kuna mama azobota kuna akobota mwana me bakozanga 10 euros te na ndako
au moins la soki bayebi coin moko kuna batekaka biloko na maputu na bilamba babebe na kolia na pampers baopesa yo bakotisa yo $10 to $20. Imagine ce qu'on a fait, voici combien babota. Ma famille combien. Donc, et ça va projet, ça va cop. Oh, yo peine les gens, on a ça avec un boutique il y a. Soit mariage, oh baptême, oh fête, ceux qui va dire uniforme. Et qui bien un système uniforme, hein. Mais ceux qui peine à moni que non, aux autres sont pas mingi, vous coûtez ma bête, bah tout cas, on gagne la relation peut place en na roye biso ke to tanti ta na mutema na okoka nga te ta kene na izili ngo na kilo somba mais ko bebisa te esili nga za la bongo na sera na ko étudier mais so na moni vraiment que non oza bien na vite tanti ni kende la kuna esili na mkusi mais il a rendu surtout ça se mérite quand même bon ça la bien ba maman na nga ouais na des cas qui juste kaka pona ko lancer bino encore na ba ki que non émission na biso to ko associer donc ba makambo belé photo yebila ba business et puis maintenant muta se retrouver na ndenge na o azana besoin o naza besoin na commander ah mani ko naza besoin ya sandal wana la kisaki wana o commander biloko pe na la kisaki wana na nekotite soki ye lokuta mabete na oyebisa bino oyo po bite naza besoin oyo otie mbongo na ona PayPal to za na compte ya banque na nga otie na nga moko ye na pesi yo prix nango donc et puis otie soki otie problème ezate na tie lo biloko na poste. Alors, tokutani ici prochainement, vous allez bien, maman, la famille, Zabazala Nabino, et puis, pour la poso, vous allez sage la poso nae, à continuer toujours. On ne peut pas le vite, ngaïnde, zawana moni, omo sampio moka bimi, azoteka mafuta, nasala besoin na tela pe ndenge zawana poso na ngai, lokola ko tela pe la solution, ko bongisa poso la solution te. Problème ezate maman mais nyonso après wana bozongela kaka ngai awa mpona otanti nasombaki eloko moko bayibi na indi to poso ebetinga oyo nyonso nazolobela motu na motu azala responsable surtout faut koyeba secret ya poso et puis nangaki na mentionne eloko moko mpona batibi moko bamama bamonaka ya eza baserum ezalaka na se ya miso baserum wana ezali mpona korepare ezali anti-stress ozomona na lobaka ngo très bien bato ebele bazobima babuto eza te parce que apakoli mafuta non misusu eza baproblème misusu étape moko azopase eza ya moral eza bien te alors ebebisi eposo eza tout à fait normal alors gel wana ezalaka mpona korepare bafatigue ya awa moni bato misusu baawa ebetaka bango bakomi docteur Lévi na Amazon bateka yango 29 €. Ngai nateka yango 10 €, mais totiaka yango D eza engelo bateka eza 10 €. Donc moko ne mte a 10 €. Alors D wana ezalaka parce que na ndenge ya usine ekotaki bien te na machine yango sikoyo moko ko trouver yango eza polele parce que nazoloba mpona compréhension ya bato mosusu mpo bato mosusu babebisela bato réputation nasomba eloko moko pa mwa mwasi wana mosusu na kati eza vide non soko omoni yango D eza ko bakabeli yo moko kozwa pe chance ke nyonso tu D wana pe etondi tout comme mpo kozwa moko eza vide moko etondi donc moko wana eza déjà mbongo na yo baescroquer yo te donc si jamais on a sérum wana ya miso eza très bien surtout na été oyo bato ebele bozala yango besoin soki bolingi banoir ebetaka bino baawa te baawa ekomaka bino trop faible te na vie ke na bana na ndako na baproblème na barelation on ne sait jamais donc elongi bamisusu boyebaka te tokoki kopakolaka me baawa eza place moko batretaka voilà pourquoi ozomona mundele ake atyubi awa ndenge bakimi Kardashian basalaka bien awa mpo kaka ezala réveillé donc bamona ye kaka awa eza bien donc sérum wana eza très très bien yango bomoni na Amazon ezalaka cher mais eloko ya moke wana batiango na presque 30 €. Donc esalaka vraiment mosala bien donc c'est un peu ça la famille natiki bino mpona conseil ya poso vraiment bao bazopase commande na bino. Moi, je préfère encore beaucoup plus augmenter savon cocktail parce que c'est le moment de commis na moi. Donc, vous allez vraiment décider. Et puis, tout le temps prochainement pour la bande qu'on a vu sur YouTube, vous allez s'abonner. Vous s'abonner, tout ça, la surprise est belle dans 4 émissions. Vous avez un mot officiel. Si jamais, au moins, la vidéo, mais juste dans ça, na direct, je vais présenter le comment, mais ils ont un site na compte na YouTube ya tozo kende ya moi sanza peut-être net pomade moko naza nango na découvrir on kala mingi te ezali vraiment bon na yebi ke batu mususu oyo nanu pe batrishaka oyo balukaka koya ayibelo ko abimeli yango gangi peut-être na pesi no devoir bo banokeni na ba YouTube nanga
vomi bokotisi ba vie kuna po awa na Facebook bafutaka te awa na Facebook oya boye na faux profil otali yango moi babiloko misu na kolakisa na Facebook te me na kosala video ye na télécharger yango me na bwaki kuna parce que na leader toza na eloko moko ese ekotaki kuna entre eloko wana esungi bamama ebele eza 2,50 €. Mais peut-être na kobwaka yango kuna nga tu faso ozalaka motema mabe te ata wana so nalakisi wana ezaka po esunga bato mosusu me yo yebaka na mokili ke merci eza eleki mbongo et puis merci efungolaka baporte. Ingratitude c'est un péché na miso ya Nzambe. Nzambe azala na bino tokutani prochainement ba bonne soirée et puis ba bon week-end na bino nyonso to. Merci la famille.